JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene akosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi ye JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil na ya malonga ozo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote. Bandeko balandi ya JDK mopa mokonzi soda poto. Merci la patience, merci la confiance et fidélité au niveau de la semaine bino. Il y a Nikili Eloba Jean-Louis Lubondi la Botika Naye Kaka Moko, le seul et l'unique. On a la fierté, il y a communauté congolaise Namboka, il y a Nikili. Bandeko nazi le mnoka information on a la besoin. Ce qui il faut inventer le solo pour ça le plaisir. Osez la trop. Osez la trop, il y a trop bandeko nangai. Na autre information moko sikoyo. Bon. Ndeko apesi na yango eza mundele. Asalaka na URSAF ali ndeko ya collègue nanga ya musala, c'est-à-dire que collègue nanga ya musala abete la kaima solo ya soda ya poto. Alors likambo ekweli ndeko na biso ya mobali ayeko yebisa ngai yango na ene yebisa bino bozo bakiti bovanda soda ya poto na kozala jaloux na yo te, soda ya poto na kozala pe ennemi na yo te, soda ya poto na okende kofunda yo pona zwa nini na intérêt nini. Alors avant yebisa bino oyo na zwi comme information na opesa na mbote rapidement na Patrick Koulosa na Arpajon 91 na département ya Essonne, na maman Bernadette na Villeneuve Saint-Georges na 94 na département ya Val-de-Marne. Na pesi mbote na ngai na Aiko Maneno motema ya maman Hortense na DK Danemark en mbote ebele, sans oublier ma soeur Fifi Hortense Kanda na kati ya Barcelone. En tout cas ba mbote belé bisika bozali et bolanda lisolo Anita Molembek Vanda Kabola vidéo. Ndeko na biso ya mobali aila mukanda ya 10 ans. Bandeko na ngai na oloba yango tous les jours. Soda ya poto na kobeta c'était tous les jours. Oya zana mato ya koyoka, oya zana motema bondima, oya zana miso komona. Bandeko na ngai maka mukanda ba sa na nsu blague te. So zana mukanda na yo mutu aye ko senga yo adefa o mukanda. Ndeko na ngai ezali kaka conseil pona ngai boya. Après ezali appréciation to volonté na yo moko. So ko pesa opesi, mais conseil ya soda poto yali boya. Mutaye osenga yo ofongola e compte avira mbongo na compte na yo, na kombo na yo boya. Ba risque nango ezali, dangerosité nango ezali. Bolanda lisolo oyo bo compagne na zamulaite. Papa nangai Gentini et Fonja nakata Suède
Yebisa mama vanda, bokabola bandeko nyuso, partout au bozali na mukili oyo, bolanda, makametali mikanda, ezala bamboka nyuso, oyo leka, lelo eza grave, surtout awa oyo tovandi na bino na France. Ndeko na biso, ayi na mukanda 10 ans, azwi mukanda wana, apesi yango na bandeko na ngai. Bandeko na nga ba Congolais. Nasa na bino nini, na ba na munoko nini. Au conseil de Kambu, au compte tricher, mais tricher avec beaucoup d'intelligence, avec beaucoup de respect. Même ceux qui m'a payé, nous t'avons dit que à ça les gars pour assumer bandeko na ye. Mais tant que on a excès, la français balobi tout excès nuit. Ndeko na biso azui mukanda na ye. Apesi yango na 7 personnes. Bandeko na ngai. Bandeko na ngai na mituna peuple na sala ye basala na matière nini. Tata mwasi ya bana mama mami Charlotte Ntilu na Dreux. Basala congolais na matière nini. Nyonso na excès. Oyo kuna ake déclaré bana 22. Oyo azui mukanda na ye apesi na 7 personnes. Alors bakangi ndenge nini? Wana masolo oyo mundele mutawa yebisa ngai. Yozo c'est la preuve. Mais yoka oso na puta zolo bako c'est la preuve te. Pour preuve ezali. Hein? Preuve ezali ndeko na ngai. Yana kati ya téléphone. Nous avons besoin de 7 personnes mukanda basa ila rango dans 7 villes différentes. Mais il faut à un moment donné réfléchir. Comment tu roses à Niama? Les animaux, même les animaux sont intelligents. Alors, dans 7 personnes, on a Oya Pesaki, Azolango, Azolango, 500 euros par tête. Bon ça la calcul. Bon ça la calcul Bilmogo. 500 euros fois 7. Bon ça la calcul Bilmogo. À combien chaque fin du mois. Alors, et les gars non on peut bien. Il n'y a pas de souci. Ça se passe très bien. Sauf que mon Colombo boye. Na kati ya Ursaf, ba vandi batali babi or. Mais même combo Bolimbi sa soda ya poto. Mais même combo bah remarquer on a 2-3 villes. Après les bakene ba recherche les ba moni combo la combo africain. Batali combo africain ba yo mona identité na que c'est un Congolais. Balobi non, bato yo bazana ba business oyo côté makambitali mikanda ba makasi. Ba mekana ko élargir ba recherche enquête. Ba kena ba recherche musikati ba ko découvrir que même combo, même année de naissance, même adresse, et en a 7 villes différentes. Na Ursaf. Ba bengi ba Ursaf. Pour nous, c'est comment centraliser. Ba bengi ba Ursaf, nous surtout, ba Touni. Ba lobi na bango. Bo convoqué, ba kolo mukanda. Bo landanga bien bandeko na ngai. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Naba, Nekonios on va convoquer qui, en même temps, ma bengi police. C'est-à-dire, si on y est, na convocation na Ursaf, au coup na police a questionné yo, a mis yo na poste. Bandi kona ngata ba comme na poste, boyebi ndenge zaka na poto, soki bazana doute ya makutel mukanda, ba banda mbala moko kozwa photo na ba empreinte. Bazui bango tout o bakanga bango ba ville wana surtout basalaka. Bazui bango ba photo, bazui bango ba empreinte. Mais ça sera comparaison. Bah, on a que
eza bangote. Eza bangote. En même temps, va convoquer Kolo Mukanda, vrai Kolo Mukanda, va convoquer pena département na ya Vandaka. Na URSAF na ye. Ba yeko sala la même chose, ba jouer photo na police, na ken na ye, ba vérifier tout ba comprendre que ezali mutu moko apesa mikanda na 7 personnes. Na poto ba yibi na banke et comment na ngonde ngona. Mais pas jusqu'à 7 personnes. Donc, est commis délit, usage de faux. Na minute yo, na sabino, ba ndeko na biso nyuso tuko bazali ba sans papier, ba ndeko sana mukanda wana. L'État zaki gentil à libérer bango, mais apesi bango condition que bakende ko renouveler dossier na bango pour na mikanda. Par contre, Kolo Mukanda, bola nanga bien. Na sa blague te na sekate. Kolo Mukanda a retiré Mukanda. Bakangi Mukanda jusqu'à nouvel ordre. Ndenge ba ebisiye. Na minute yo azan sa Mukanda. Bande ko ngai. Ngaya nganite o. Mama Amina Isako na kati ya Hollande na Pays-Bas. Ngaya nganite o, ngaite. O sino poto funda kabiso te ngaite. Bozolinga koyoka te, bozolinga kobongisa te. Donc bauti ko botele Mukanda jusqu'à nouvel ordre et na ebité soki ba kozong sela ye to akozwa okitef na ebité. Mais n'aurait la bonne information ce qui a joué du sous l'information sur ndeko na biso. Merci na obolanda ki soda poto. Merci na partage na bino. Merci na ko s'abonner na bino. Nzambe alola asunga. To changer bizaleli. To s'intégrer na mboko yo. To bima na kati ya ignorance, na kati ya inconscience. L'intégration est très importante dans Mboko Vandi. L'intégration est très importante et surtout que nous en même temps on peut ça conseil moko gratuit. Ce qui na ville na yo l'association Zali bokena kosala qui bénévolat eza ko pesa mikanda bande na fongoli mnoka ba porte qui bénévolat sur na mukanda te qui nous la place mon association Zali kende ko idaka bango ko sungaka bango na ba tâche ménagère na ba ko kabaka ba biloko ba nini tout bande na ezo sunga na mikanda soda ya poto na ega ko loba et puis ça conseil to comme la prochaine émission Nzambe alola pambola biso. Ciao ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonuka TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.